Mbote mingi bandeko balandi ya HP Media, manaka ma bino bosepelaka na mombu la bino kombo ya Nkumu Ntula, wapi epai bozwami okati ya bandako, okati ya misala, bisika binso bobeti libaku ya kolanda biso na HP Media. Natondi bino botondi mingi pamba te nazali ngai moko te lelo, nazali elongo na 36e chambre mobali ya mwindu Dede Miongo 1 contre 100 tata mandefu ebele ebele e nazali na sei to pe kesi ya kobelema lisu na liboso na bino pamba te toyeba ete wuta kondo bokulaka mabele lisi atika biso. Ezali kokende bongo kobeleme penepene ya mibu mine, mitano, to mpe tobaka bongo 5 ans, wuta kondo mabele lisi atika biso, tokosepela bongo mibu mitano, pamba te toyebi ete toyaki mabele, tokozonga mabele. Na ntina ye wana, toyebi ete ekosalama bongo mokolo ya 17 ya sanza ya 11 tozali na yango bongo le 17 novembre, nde kondo bokulaka mabele lisi akokokisa bongo 5 ans na Kunda to mpe 5 ans na lilita wuta azongisa molimo na ye epayi ya Nkolo Nzambe. Na ntina ye wana, toyambeli bino mpe moko ya baye ya ye oyo bayebi Kondo Mabele Lisi, oyo babanda na ye, oyo bawumela na ye mpe basali mosala kitoko na kati ya Groupe Mabele Lisi International na kombo ya Bokulaka Bokilo Adjende, oyo bino nionso boyebi ete azobokela bino. Nayambi ye na eteko bao. Ah, losako Bokulaka. Banyataka nyai na nko te. Bokulaka losako. Banyataka nyai na nko te. Bokulaka bokilo adzende toye kokuta yo na ndaku opemi kasi tomekaki kosolola nao mwa moke na ntina ya 5 ans ya liwa ya kondo mabele Elise. Lelo eye wuta kondo akenda esali bongo mibu mitano. Nini bino groupe mabele Elisi bozali komilengele na ntina ya liwa ya kondo mabele? Mpo na liwa ya kondo mabele Elisi tozali komilengele mpo na kosala na mboka na biso babengi yango nteke. Nteke ezali oyo bino bobengaka fete. Yango il faut tosala nteke mpo nkumu lokola akenda il faut tosala nteke. Nde toza ko preparer na le 17 mpo na kosala nteke ya nkumu mabele elisi. Ya solo, kasi mikolo eleki toyokaki ete Fally Ipupa akendaki kosalela bongo moweyi ndako na ye, akendaki kobongisa yango. Bato balobaki, bato balobaki mwa mingi ete akokosa, ye akosala, ye boye boye, mpe kino asali yango. Esengo na yo ezali nini to mpe liloba na yo ezali nini na ntina ya ye wana? Esengo na ngai mpenza ezali ke Nzambe abatela Fally. Nzambe penza abatela Fally Ipupa bon ezali pona nzembo ya oyo ye abetaki te asali pe lisusu ayembi pe na biso lisusu nzembo moko na kati ya studio po bokozela album ebima mais album yango tosi tosali album tout mobimba ba generique nioso tobeti etikali kaka clip Fally aye lokola Fally ayaki A freiner nanu album que bo bomba nanu album oyo mais to beta nanu nzembo moko lisusu ya ngai moko na bino penza original bongo sika nde na sima nde boya kobimisa album yango tosali nzembo biso na Fally toyembi pe dejà na kati ya studio esili etikali etikali kaka likambo moko kaka kosala kaka clip Clip pe ya nzembo moko ewumelaka te nde toko zala biso na Fally mais batu nde bazala motema likolo te batu pe bazala na motema te ke il faut apesa bino autant de millions il faut apesa bino te wana eza mosala na biso mosala na biso Biso moko toyebi ke mosala oyo bafutaka boye soki moto azui eloko ya moto afutaka boye mais Fally asaleli biso pierre tombale ya mabele lisi emonani clair na cimetière na necropole evandi bien avandi pe na cimetière depuis 8 heures du matin ti na 18 heures tolongwe pe kuna toleki lisusu na na espace Place biso tobetaka na rond point ya huilerie esika toliaka maboke na mabongo biso na mpaka bodino tovandi pe na Fally ti zero heure tobeti pe miziki na Fally ti zero heure toyembi pe na Fally place moko epesaki esengo mingi na rond point donc na moyi ya lelo nayebisi yo ke soki omoni sika na kati ya ya bodino na kati ya espace eza na Plein moko donc jamais surtout lokola lelo plein moko ya somo dimanche moyen te. Ya solo bandeko balandi, nakanisi ete wana tomekaki mwa sete na likambo etalaki bongo Fally Ipupa mpo na kobongisela bongo lilita ya nkondo Mabele Lisi. Kasi tolingi tosolola nano na Bokilo Adzinda na ntina na kati ya groupe Mabele Lisi. Oyebisa biso nano lelo tokosepela bongo mibu mitano, pamba te oyebi ete toyaka, tobotamaka mpe tozongaka na liwa na bakristu ezalaka kaka esengo. Lelo oyebisa biso boni bozalaki na nkondo Mabele Lisi Ayambaka yo boni? Bokutanaka lolenge nini mpo ete yo okoma kobeta na groupe na ye? Toyoka penza mua lisolo wana mpo ya kokanisa Kondo Mabelelisi. Omeka kobetela biso nanu lisolo wana, ndenge nini esalaki ete boyebana na Mabelelisi? Ndenge nini esalaki ete okota na groupe Mabelelisi? Hum, ezali motuna moko mua makasi mingi. Mais lokola ngai nazali moto na participaki na Mabelelisi depuis 1969 Tii lelo 2017 pe tii lelo nazo koba kaka malgre maladi ba pesi ngai na bato mosusu ba tokabwani na bango ba bwakeli ngai malade nakoma kutu kotambola boite mais ngai nazo koba toujours kaka na mabele lisi po nalobaka ke na juraka ke nakotika mabele lisi kaka soki nakufi. Mpe mabele lisala bakenda kotika yo kaka mpe soki ngai nakufi. Nde yango wana ngai nazokokisa mokano na ngai oyo ngai nalobaka mpo na mabele lisi. Bon, tokutanaka na mabele lisi boye. Ntango mabele lisi azalaki, mabele lisi azalaki moto autaki na Mbandaka. Kouta na Mbandaka ndenge nini? Mbandaka ezali Bukungu, Boikela, Basankusu, Wana surtout Mbandaka mais na centre ville ya Mbandaka mabele awutaki na Bwende awutaki na Bwende l'heure awuti na Bwende aye akuti quartier na biso ezali na Mbandaka un biso bana ya Mbandaka un surtout lokola ngai navandi na avenue Boyera numero 58 mabele lisi avandaki na avenue Mbole Mais lokola avandaki avandaki pembeni ya Mbandaka 1 na Mbandaka 3, groupe moko ezalaki kombo na yango kombo na yango huit huit. Huit huit wana bato basalaka yango pauvre Boketshu, kolo kombo ya Boketshu wana Tabu Ley ye akufa. Azuaki pe kombo wana ya Tabu Ley pamba te puisque omoni tango papa Tabu Ley ayaki na Mbandaka, L'heure papa Tabu Ley aye na Mbandaka, bon biso nde bato tozalaki koyamba ye mingi huit huit mpo tozalaki ezalaki folklore moko eza makasi eza makasi ye moko abanda kosepela na yango mingi nde koyemba Tabu Ley azalaki koyemba na mongongo oyo azalaki na yango Tabu Ley alobaki te yo kombo na yo Rochereau Alobaki na Boketshu abi yo kombo na yo eza Rochereau nde kombo na ye etamboli mokili mobimba Tabu Ley, Tabu Ley, Tabu Ley, Tabu Ley. Kasi toyokaki babi ete witi witi ezalaki nde kolo na yango ezalaki Tabu Ley to ye moko Mabele Lisi. Tabu Ley olobi wana ya Boketshu ezalaki nde groupe ya Boketshu Mabele Lisi ayaki koya to pe Mabele Lisi nde azalaki kaka president na bino na witi witi? Groupe ezalaki ya Boketshu na Maillot Jaune. Bon maillot jaune sika ye azalaki mwana ya mama leki na ngai. Yango tina oyo ngai nakotaka na groupe. Tango Maillot jaune moto amemaka yo na groupe huit huit? Eh, maillot jaune moto amemaki ngai na kati ya ya orchestre huit huit. Sikoyo tango oyaki wana, mwa bolimbisi nakoyiba yo mwa maloba, tango obandaki wana bamemi yo sikoyo kuna, test na yo ya liboso Cri nini osalaki to mpe loyembo nini oyembaka oyo esalaki ete bamona ete ya solo ozali mpenza alanga nzembo, ozali mpenza moyembi oyo akokota na groupe Witi Witi? Mpo kala wana mpenza ezalaki mpe likambo ya kosakana te mpo bazwa yo na groupe Witi Witi. Nini osepelisaki bato? Nini osepelisaki bango mpo ete bazwa yo na kati ya groupe wana? Soki tokoyoka yango mpe awa na emission ekosala biso malamu mingi. Na tango wana ezalaki na tango ya ba cris te, ezalaki mpo na kobeta ba cris te, ezalaki kaka na tango ya koyemba. Bon, tango wana ya koyemba Ngai na betaki ame ya ba santu. Tokoyoka yango, ame ya ba santu, mpo ba ndeko oyo bazalaki pe te na ngonga wana bakota nano na likanisi wana. Na pesi ba pasi na nga nionso se na maboko na yo Tala nzakomba e ye Tala nzakomba e Tina nini nga ekelamu oyo ya yambo Oh, liboso nalia mitoki, ndeke na zamba akoseka, Atinda Yezu Mobikisi, abikisa ngai moto, Yoka ya nga losambo e, napesi. Ba pasi na ngai nionso se na Nzambe Nazali se kozela mokolo na kozonga mabele Baye bamonaka vie ya kisi ya bango lobiko Bazali se kosambela Nzambe yoka losambo Nzambe oye Amen amen. Ah ya solo wana esepelisi bongo ye moko eh, Trans Madada Vieux Mario Kikando na kati ya Suède Trans Madada tolobi ete olingi otinda eloko na yo na Kinshasa ekende Suède benga kaka Trans Madada to pe ozali na Suède otinda biloko eya Kisasa kende kaka na Trans Madada wana penza ya vieux na biso oyo tobengaka ye papa social Vieux Mario Kikando eh, motema ya maman Odile Kikando topepi bino penza mbote nabosani te Therèse Lisungi fondation Therèse Lisungi mwasi ya pembe soin kaya dessin tokokoba na yo eh, papa na biso eh, bokilo ya dzende ndenge tolobaka wana bayambi yo na groupe mabele lisi bozwi mpenza ntango ebele ya koumela na mabele lisi ebongo totoyeba yo souvenir nini ya malamu otikala nango epai ya kondo mabele lisi na mosusu ntango mosusu okanisaka ah kulutu apesaka nga kanda na eloko oyo nini ya malamu omonaki epa mabele lisi nini ya mabe mpe omonaki epa mabele lisi ebongo tokɔta sikoyo na mosala na yo toyeba bacri nini oyo esala yo na groupe witi witi toyeba nano souvenir nini otikala nango to mpe likanisi nini ndenge tolobaka eh, litatoli nini oyo otikala nango epa mabele lisi na ya malamu na ye na ya mabe mpo moto azangaka mabe te azanga mpe bolamu te bandeko bakolanda yo. Bon ya malamu mpenza ngai natikala na yango na mabele lisi oyo etika ngai na souvenir ya makasi mabele lisi ye azalaki lokola papa na biso ntango Tabu Ley akei na, na Braza epai na bayaya na ye aye akuti biso toa na Kinshasa na Itaga epai na papa Lonkeke Tabu Ley sika ye kala mingi te Tabu Ley abeli Tabu Ley akufi ah kolela moko ya monene na Matete na Mandina 11C epai na grande sœur ya Tabu Ley oyo abimi liboso na ye epai tolelaki Tabu Ley pendant 2 mois tozongaka bandako te nini te tozalaka kaka kuna na matanga mpo na kolela Tabu Ley ti matanga esili toye kozonga ntango toye kozonga sikoyo boye omoni groupe sika epesi manigance mpo Tabu Ley akufi bamabe na bamalamu mosusu ye moko abandaki kozipa yango ebimi lere ebimi sika tokabwani tokabwani bon ezala ngai ezala Sele Mbonda ezala pauvre Bogama ezala Jetulo Mboto ye azali sika azosala na INSS moto akufaki nde Jetu Bogama tovandi tovandi bango sika batikali na 88 biso sika tosali 88 Léopard du Zaïre. Ah papa ezalaki likambo okoki kotuna yango na bato ya poto bakoyebisa yo ata Douglas Likwa mwana ya papa Likwamber ye na rond point ya ville akoyebisa yo ezalaki nde likambo 88 ekomi ntina bes yo mpo tala baspécialiste mobeti monene ya mbonda lokola Sele Mbonda alongwe ekumbe yo baba moto azalaka batteur na biso abeli liboma moto azalaki batteur ya 88 abela liboma tozongisa ye mbandaka bo batteur totikali na ye sika Sele Mbonda. Sele Mbonda sika alongwe biso tosali 88 Léopard 88 Léopard papa mpona kobi soki 88 Léopard soki ezalaka na moi ya lelo soki bana poto bana Kinshasa baye bamonaka 88 Léopard soki baza batémoin bayebisa yo soki Bogama akufaka te nde na moi ya lelo to na poto nde tozalaka nde, nde tovandaka nde na poto bagroupe nyonso oyo eye kobotama na séparation. Sikoyo toloba wana toyoki ndenge nini obundaki mpona bolamu ya kondo mabele lisi sikoyo mabe na ye omonaki yango nini mpo yo ovandaki mpenza penepene na ye ozalaki na moko oyo ozalaki na ye wuta ebandeli kino mokolo na ye ya kozongisa eh, molimo epai ya kolo Nzambe nini ezalaki ya mabe epai ya kondo mabele lisi ota mosusu ovanda ah likambo mpena président apesaka nga kanda ya likambo oyo etikala souvenir mpo tokoloba lelo basouvenir ya malamu na ya mabe nini otikalaki nango epai na ye. Bon basouvenir ya malamu ya moto mpo na ngai namoni atika ngai na souvenir malamu. Atiki ngai na mwasi na bana. Akendaki, tokendaki na Lowa, to presenter pona pona mwasi na ngai, to pre a presenter, abimi père, bayambi pe ye, tovandi na, na papa Ngoma na ma Mbo, mama oyo. Ye moto abalelaki yo mwasi? Eh. Abali nano mwasi na ngai te kino na moi ya lelo. Nabi, ye moto abalelaki yo mwasi wana? Abaleli ngai nano mwasi na ngai te kino mokolo ya lelo. Ebongo kokende wana presentation yango olobi akendaki kuna bayambaki bino ezalaki nini? Ah puisque omoni ke tolingani kolingana mais mwana mwasi ya bato mwana moke azui zemi. Tango azui zemi ba parents na ye sikoyo bakomi kopesa makelele. Bon nde yango tina tokendaki ti na lowa epai ya mama. na papa Vicky tokuti bango na pokwa na lowa tosololi mabele asololi na bango ti bayambi biso vraiment bien mama alobi a te bana na ngai naboti bango na mboka Kinshasa mais babali ba babali ba mongo te bango surtout kaka bakongo bakongo mais nakutaki mama wana nakutaki ba mama na ye misato nakutaki mama Olumbu mama oyo aboti Mambo Nakutaki mama Henriette Ndamba moto mama kulutu mama kulutu ya ya mama nakutaki pe lisusu mama Marthe Bongenge eh, bayambi ngai basepeli babia tozwi mobali na biso ya moto ya mongo mais baye koyamba ngai pamba te puisque bamoni ke ntango touti Kinshasa na kati ya Kinshasa to folklore moko yali lokola biso te mpo biso tozali ya boye biso tozwa tozwa Eh, ni trophee misatu tozui trophee na 24 biso na Odeon tala ka Odeon mais biso tozui trophee toye na, na stade du 24 wana devant bourgmestre Mbo Mbo Eyamba bon toye lisusu kobeta lisusu tozui lisusu trophee na trophee bapesaki biso na Rwanda bon na trophee lisusu oyo biso toyaki kozwa yango mokolo ntango tokundi mabele lisi Tango tokeyi kotala le premier aout tokeyi kotala cimetière na ye nde bakuti ba, ba, ba telephone biso kaka toza na cimetière babi ndenge boza wana na danse bino bobo na disque bobeti ya itokia bozwi trophée wana toza biso nyonso tu likolo ya pierre tombale ya likolo ya tombo ya mabele lisi Ozui trophee. Eh, tozui trophee. Matondo mingi bandeko balandi tolobi ete bokolanda bongo bokilo ya Diende kasi topesi ye na mwa ngonga bokilo lokola tobi na kati ya lisolo mwa loyembo mpe ezangaka te mwa eh, animation ezangaka te totikeli yo sikoyo mwa lisango oyo mwa minutes zomi bato basepela bayoka ba cri oyo omoni osepela na yango banda obanda carrière na yo kino lelo toyoka na ba cri wana oyo ebinisa kisasa oyo yo moko oyebi ete tango obwakaki yango esalaki eloko ya kitoko na kisasa kobanda bobanda ndoki gentil to pe faux calcul kino lelo tokoki kozela bongo album oyo tobenga bongo baponami pamba te toyebi ete bozali bongo travailler na bambou nyama na baponami totikeli yo lisangu toyoka obwaki bwaki mwa ndambo oleki na cri mosusu obwaki mwa ndambo oleki na cri bongo tokozonga pona tosisa lisolo na biso ya mokolo ya lelo toyebi ete tokotambola na ngonga tokoyamba yo lisusu mbala sima pona kokoba na lisolo na biso po ekoki kosila nionso lelo te. Maloba epai na yo, totiki micro na maboko na yo, toyoka mwa ba cris oyo osala. Eh, na ntango ya, ya koyemba sikoyo naye kokanisa ndambo ya bakri ngai na, na beta nabetaki liboso cri eregnaki makasi eregne makasi me groupe eza ya koregne te groupe ezalaki ya koregne te puisque groupe eregna na yango depuis mbandaka ti kinshasa eh, me nde bakri wana nde sikoyo bo nabetaki liboso alanga emunenge alangana alanga emunenge mabele alangana alanga emunenge witi witi balangana Balanga e munenge, wotokole e munenge, tokola e munenge, balaka e munenge. Deuxièmement, cri mosusu naye kobimisa cri ya, ya mibale na ndoki gentil naye kobeta eunjete wa e mabele elisi nkonga moto lekolaki nsembe lokolongano iseke nkono lemanga Bayo kozime baye kapela koki wota kapela ya lankeme ete bola lonkende bala bote bola lobio yomba yo nene o kawele longa e mabele lise kawele longa e impanga jema o kawele longa e tala ba wikilo baye lelo nde bisengo ya wikilo e bokilo azende kawele longa e. Wine onga e kawele longa e. Bon sikoyo lokola na regne na ba ba cri wana na ye susu kokota oyo ya sika lokola album nani ebimi te e nde yango nde itokia yango nanu nauti kobeta ekabola bitumba nabetaki itokia nabeti itokia Eh, sika nde ekabola bitumba eh, nde naye kobwata kobwaka sika na, na, na ekabola bitumba nabwaki yaka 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 yaya yakolike eteko kindi mabele lise yakolike eteko okilo azende yakolike eteko wana nde itokia Wana ah toza nano na itokia. Yango okilo azende ya kolike eteko. Ya kolike eteko kindi. Bokilo azende ya kolike eteko. Mabele lise ya kolike eteko. Wina na masaba eh. Oh ya kolike eteko. Bino botiaki tembe bomoni pe biteko. Na beti boye pamba te. Tobola ye, tobola ye. Mama ye, yamba ye, yamba ye. Tubaka motonga. Bino botiaki tembe botobolaka pe motonga. Kanzenze kalengila kalengila mabele lisa kapaki sambo kapaka sambo ya koliketeko otubaka motongo tala mbula oyo mama e mbula oyo na mbonda ya mabele lisio mama eyaka na motongo bango batiaki tembe kotobola motongo. Toye sikoyo na ekabola bitumba. Na ekabola bitumba, ekabola bitumba nde nabetaki yaka yaka. Yambi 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 yambi. Yambi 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 na yambi yo na eteko bao impanga jema na yambi yo na eteko Douglas Elikwa na yambi yo na eteko Paulina Bondeke na yambi yo na e Mama GH na yambi yo na ete Mama Therese na yambi yo na eteko Yannick Ntula na yambi yo na eteko bo Ya Fede Lokwe na yambi yo na eteko bo Ya Dede Nyongo na yambi yo na kombo na nga bokilwa jende na yambi yo na mobali ya wina na masaba na yambi yo na ete kombo. Ah sikoyo wana biloko oyo bokulaka yembaki te toyoki sikoyo na ba repetition oyo ya mikolo oyo oyo ozozela bongo baponami boite ya baponami eza baponami boite ya baponami toyoka nano eloko ozobwaka tala sanza mpo toyoki bato bakomi koyibayiba yango kasi biso toyebi ke toyokaki yango epai na yo toyoka nano tala sanza Hein, ekosala biso ba mangwele wana bato bayebaka mpenza ete ezali ba cri ya bokilo ya dinde mpo biso tozali wana toyebi yango wata obandaki yango kino mpe lelo bandeko mosusu bakomi koyiba yango batala sanza zwa lisangu bandeko bayoka ebongo. Mosapi likolo, biso nyonso mosapi likolo, tombola mosapi likolo, tala sanza etelemi likolo, yaya sanza ezalaka na likolo, yaya tala sanza Sanza na likolo, tubaka sanza evandaka likolo, mabele lise akenda na likolo. Ah, otoboli sika mangwele. Mangwele ezali likambo monene, likambo monene mpo na Congo mobimba. Moto nyonso oyo azali mwana ya Congo ya kala il faut azala na eloko oyo mangwele. Eh, yango nde eza ko differencier entre congolais democrate na bato ya ba Congo mosusu na bato mpe ya republique mosusu. E yango nde mangwele ba loboko na ya lipeka nde eza kolakisa biso eh, likambo ya nani azali nani, nani azali nani mpo oyebana. Yango nde toza kolakisa likambo ya mangwele. Ya solo, bandeko balandi, nakanisi totikaki lisangu mpo ete boyoka mpenza bokulaka na biso bokilo ya Djende ndenge ya ndenge kasi bokulaka tomoni mpenza eh, nzoto ezali bokolongono te, ezali nini, ozali maladi to mpe nini? Mpo bana poto bakotala yo bisika nyonso ozali kotala yo, tolingi toyeba boni bokolongono na nzoto, pamba te olobaki ete ozalaki mpenza maladi. Bandeko balingi balanda bayeba sikoyo sante eza boni. Nasimbeli yo. Likambo ya maladi, maladi na ngai en tout cas vraiment ekopesa ngai mawa na motema, mawa mingi, puisque sika na Kinshasa tokoma kowelela kaka tosala miziki mpo tokenda poto. Oyo ke biso tosalaka miziki mpo tokenda poto te, tosalaka miziki nde mpo to regner se nano RDC, mboka oyo elamuka mpenza banda Mobutu ayali. Yo tala tokokenda kobeta mbonda ti avion Mobutu azokita na yango, me biso tovandi na se nango na lipapu tozobeta mbonda grace na nani? Na Bokata Nkoinkolela na protocole d'etat, puisque ayoki te te te, nayoki nano bana babetaka ndenge oyo boye te. Yo tala toboti Boketshu premier te, abotami na mbondo, ye ayekola mbonda te. Wana Boketshu premier abeta miziki te. Ngai mwana ya Mbandaka ya kobotama depuis le 30 juin 1960. Mais Boketshu premier otala obi Boketshu premier abeta miziki te, otoyokaki mpe azwelelaki, alobaki ete eloko oyo ezalaki ya ye. Te te te, mpo moto soki oza kobimaka na batelevizio na baradio, il faut olobaka ya solo, puisque noki moto mosusu yo koloba boye ye na bandako na ndako akodute, akoyebisa mpe bana na ye ndenge base ya likambo ezali, eza bien te. Toloba nini? Boketshu premier akosaki eloko wana, eloko oyo eza ya ye te, mpo ye abeta miziki te, ndenge mokili ajenda yo olobi. Akosi te, alobiaki mpenza akosi, puisque alobi oyo ezali. Ah, papa, yokanga nano. Boketshu premier aotala sikoyo, akosi ke eloko oyo eza ya ye to ya ye te? Boketshu premier abetaki miziki to abetaki te? Maloba epa na yo. Bon, ye abeta miziki na age ngai nazobeta na 1969 70, ngai deja na ba 10 ans, ngai na 10 ans. Bon, ye aza na mbula nini? Bon, ye aye kobima, aye kobima, aye kobima sika na orchestre na ye, abeti banzembo ebele boye, ye azwi yango wapi? Eloko oyo eza nango ya ye te. Eloko ya ye te. Atika na ye kotungisa Fally. Te, ye mpe kotungisa Fally, atika kotungisa Fally. Bon, Fally sikoyo ya comprendre ke nakutani vraiment na bakolo makambo baoyo ngai namonaka bango baoyo Kinshasa bayebi. Moto nyonso oyo aza na mposa kotungisa Fally, aya epa na ngai. Mabele lisi akufa, ngai natikali Bambu président, Shiro Shiro chef d'orchestre, Yombo azali moto ya sente, misapi epelaka moto. Bo Tony azali. Bango nyonso bazali. Bokilo Diende, tolobi tokokende mpenza na ngonga mpo tokoyamba lisusu mbala nsima mpo tozwa ntango ya kosolola. Bandeko nyonso bazali kotala yo, olobi ete baponami Fally alobaki epema mwa moke kosisa nano nzembo bakosala na Bambu. Eh, nakanisi ete tokomi mpenza na suka ya manaka. Mwa toli na baleki oyo bakoya lelo na miziki, na baleki oyo bakoya lelo na kobina, eh, mingi mpenza na bandeko oyo nde tokaki eh, bandeko na mosusu ya baartiste koswana, kofingana lokola ndeko Fally mpe eh, Ferre mpe Ferre na ndeko Koffi, mwa kofingana, koyimayima, bino bobandi mosala oyo kala, mpe mwa toli na baartiste nyonso oyo bazali kolanda oyo na libanda na Kinshasa, toli oyo euti epai ya bokulaka bokilo ya Djende. Yambo nano opesa toli, ngai napesi yo nano lisusu losako bokulaka. Banyataka nyai na nko te. Matondo mingi, banyataka yango na nko te. Bandeko bakotala yo, mwa toli na baartiste nyonso mpo ete tokabwana, yo opesa mpe nzela na yo ya lokola mondele. Toli tokopesa na baartiste, folklore ou bien musique moderne oyo tozobeta soki na RDC ezali kaka ya RDC, yango nde sango na yango nde ekobima, ekopanzana na mokili mobimba. Yo musicien, zala respect. Eloko Fally aloba, zala respect. Pona nini kofinga moninga? Yo Nkumu Ntula, yo ozali journaliste awa na na B1, otika B1 ti sika okomi na. Naza na television catholique Elikia, naza pe na EHP. Oza na EHP, oza pe na television catholique Elikia. Est-ce que yo ofingaka bato ya B1? Petit oyo mosusu bobandaki kosalaka yo na ye, namoni yo asalaki publicite ya ya biscuit ya bana mibale bo. Tango wana petit wana akomi bote, tala yo nakoma kokutana na ye azotambolaka na voiture. Azotambola na voiture ya ya vert. Eh, atelemaki awa na na balabala Victoire. Amoni nga asa yaya toyambani tosololi nga atie loboko na poche apesi nga 20 dollars na ba 15 heures comme ça. Ngai nalingi moto otambola na ndenge oyo esengeli culture ya miziki ezali. Ndenge culture ya miziki esengeli. Na miziki bafingaka moto te. Soki okofinga moninga, yeba ke ndeko na ngai, biso tokopesa eyano te. Yo moko okomona kaka eyano na yango ndenge ekozongela yo. Tango mosusu yo moko obanda kobosana maloba ya koloba. Okobanda kobosana. Kasi mwa toli epa Ferre aza kolanda yo, Koffi aza kolanda yo, Fally aza kolanda yo, mwa conseil na bango po mwa makambo ezo leka leka wana ya kofingana wana ezo sala penza pasi mingi po ba ndeko ya poto bazali kobenga biso, bino boza na experience obandi musique lobi banda 1960 1960 mbula moko na fete na biso ya lipandasi ya mboka opesa pe ba ndeko wana conseil toli Fally azo tala yo, Koffi azo tala yo, Werra azo landa yo na na cadre ya 5 ans ya kondo mabele lisi tolingi message moko ya kimia oyo ewuti epa bokulaka eh, bokilo ya diende bandeko bakolanda yo sikoyo. Napesi nano liboso napesa nano eyano ya toli ngai natuni nano na Ferre oyo napesi yango natuni yango motuna bongo soki Ferre soki pe akoyoka ngai abenga ngai na telephone na 081 85 94 819 081 85 94 819 wana obengi ngai bokilo ajende mpo soki abengi ngai nde ngai moko naye na question kaka moko mpo na kotuna ye ndenge oyo nakoloba yango sika na television eza mpe na question ngai na kotuna ye mpo ye ayembaka nzembo moko alobi ngai mwana ya mama Marie eh, na bafinga ngai baleka na batelevision bafinga ngai batonga ngai kasi ngai nayebi likambo te eh, ngai nafingaka na ngai moto te natongaka na ngai moto te ye akenda kokotaka na makambo ya kofinga bato ya kotonga bato eske ezalaka tala likambo ya mibale natuni yango susu na, na, na fali fali aloba respect respect ezali bowumbu babi oyo respect ezali bowumbu te respect ezali bowumbu Puisque okoki kokutana na mukolo asimbi eloko yo na nzala mais ye kolia yango avandi na kati ya miso ya bato aye kolia eloko na ye wana est ce que yo okenda kobotola ye yango na nko? Est ce que yo okosenga ye eloko na miso ya bato? Il faut osenga ye na ndenge ya kobatama bongo na tango wana soki ye alei yango asi asilisi yango omoni te kaka na respect na yo mais ovandi nzala azala na respect azala na respect malamu mpo na Koffi nalobi boye quadra kora quadra kora boni tata baoyo nyonso tu bana oyo oboti bo mwana soki ali impoli yo akenda kolanda impoli ya mwana bana mike mosala na bango impolitesse ti mwana soki ali impoli soki alobi alwa ngai papa ngai nakɔtaka na makambo wana te Nakoki kokota na makambo. Bozala lokola moto pamba. Bozala lokola Koffi, lokola JB. Tozalaka ngai na JB, ta tozotambola na masuwa na publicité ya, ya Vodacom, tozobeta miziki Kinshasa ti Maluku na mabele lisi na kati. Mais JB alobi na ngai alobi ke ngai moto pamba. Tango ngai na wana tango alobi ngai moto pamba wana tango tokomi na kati ya zelo na kati vraiment ya fleuve Congo totelemisi tokuti ba instrument batelemisi yango kuna ya Bralima nde eh, ntango nakei koyoka na monoko na ye moko alobi ngai nazali moto pamba bon na retour na biso sikoyo ngai nakoti nabi nazomona eh, tatu mokulu te nakomona moto pamba te Londe Londe Nzimbi mwana ya papa Nzimbi abengisi ngai tovandi ngai ne tokosolola bi nakopesa yo mbongo kaka soki oyebisi ngai ke ngai nazali nani ngai natali boye ti elongi oyo na mwana yango wapi mpo avandaka nde na mpoto akoma na mpoto bon nayebaki ye aza trop petit Nabi ah elongi oyo namona yango namona yango wapi ah, kotambola mpe na, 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 na molimo ya mpaka eyali kaka mpaka bwanya nalobi yolo nde nabi yolo nde ne natuni ye mpe nabi nene ye wapi mpo moto ayebi nga très bien ezali nene nabi nene nzimbi ye wapi abi nene atikali na poto biso tofuti billet toye uniquement kaka mpona concert oyo puisque eza concert moko lourd sango na yango eza makasi kuna na poto yango ntina biso topeye ba billet toye uniquement mpona mpona concert oyo ya lelo. Na mwa bokuse, Bokilo Dzene mpo tokotambola na ngonga, mwa conseil kaka mpo tokabwana, opesa mpe mwa mbote na bandeko bakolanda yo mpo tokoyamba yo su mbala sima mpo tokotambola na ngonga. Apesi ngai mbongo 200 dollars, 200 dollars na kati ebale, natie yango na poche, nabi alonde eh, merci beaucoup. Nalobi ke wapi moto pamba? Abi tala omoni na chambre wana na kati ya masuwa ye moto ayali wana na kati mais ngai tango na ye na porte na ye nakuti ba maitre mibale batelemi maitre Richard eh, maitre Richard na maitre mosusu mosusu ya mbinga boye nayebisi bango bamoni mpe ngai bokila okoluka na bite nayangi nakuta na, na moto mpamba ntango nalobi moto mpamba bafungoli porte Na koti aah amoni ngai asepeli ah yaya yaya kobenga ngai kaka yaya kaka asepeli mingi akamati mbongo 300 dollars nabimaki na miziki yango na mbongo natia yango na poche. Matondo mingi. Nakanisi ete wana ezali kaka ndakisa ya malamu. Alobi ete 3 jours eh, ndeko apesaki ye mpe mwa 300 dollars, abimaki mpenza na miziki wana na mbongo. Ya solo, tokomokende mpenza eh, na suka ya manaka na biso. Eh, Bokilo Adzende, bandeko bayoki toli wana oyo ewuti epai na yo lokola doyen, lokola kulutu mpenza na mosala oyo. Bandeko bakotala yo na poto, bisika nyonso, opesa mwa mbote na bandeko ata mitano to mpe motoba mpo yo mpe oyebani na bato mingi. Ebongo na nsima tosuka na yo na mwa cri moko oyo ekosepelisa bandeko nyonso mpo na li, kosepela ntuku, eh, mibu mitano ya Kondo Mabele Lisi. Totikeli yo su lisangu, mwa mbote na bandeko, ebongo tokosuka na cri moko mpenza ya kitoko. Napesi mbote mingi na kati ya Paris, na Paulina Bondeke, na Nene Isinga, na Londe Nzimbi, na Nene Nzimbi, na Douglas Likua, somi ya ba Sankusu. Napesi ye mbote, napesi Jean-Marie Lukulas Eyadema, 40 ans de pouvoir, mwana kauka ya solo. Napesi Papy Imanga Ekokole, Djeneta Lotake Tumba. Napesi bango mbote, napesi bango mbote, mbote mingi makasi, mbote makasi vraiment na baleki wana. Mais babosana te, babosana te numero na nga oyo nga napesi bino, nalobi ya 081 85 94 819 bobosana yango te botindela ngai mwa eloko nayalaka liboso nde kotambolaka navandi boye nakei na ngai pa lukulasi kuna na di flambeau nazwi eloko natindeli papi boye bo sikoyo nakoma na mpasi na lokolo nakokoma ndenge nini tala nimero na ngai ezalaki liboso ezali na, na telefone ezalaki na banimero na bino nyonso tu telefone wana ebunga Mais napesi mbote mingi na Wali Bongombe Nzoku Ntutaka Feka boni tata zonga moto mpe zala mayele te salela oyo olobaka te okosalela mpo na ngai te salela mpo na ngai. Matondo mingi bandeko balandi, nakanisi ete tokomi mpenza na suka ya manaka maye. Tolobaki ete Bokilo Adzenda akosukisa biso na cri ya suka mpo na tokabwana na bino. Nabosani te kopesa mpenza botondi mingi na ye moko le vieux Mario Kikando, Mario Kikando, Trans Madada, tolobi agence na biso ya transfert Trans Madada, olingi otinda eloko na Kinshasa ekende na Suède, otinda yango na Suède ekende eh, Kin, yeba kaka ete Trans Madada ye wana mpenza azali na biso hein, ekozala mpenza malamu mingi e, wana nabosani te mama Therese Lisungi, Fondation Therese Lisungi e, mama Kamani napesi yo mpenza mbote kuna esika ozwami, Yannick Ntula, mama GH napesi yo mbote, 36e chambre mobali ya mwindo ya mandefu ebele ebele Dede Miongo un contre 100 napepi ye mbote bandeko nyonso ya HP Media Angola Luanda Kumuntula nalobi ete nalingi bino mingi na Kinshasa pe bino nyonso nalingi bino mingi soki botiki te tokozanga te kobelela bino boza wapi boza wapi biso yeyo biso yeyo Kumutula si azonga kala natondi bino botondi ndenge bozipi zipi mabulu na bino ebimisaka ba ntiosi ba nsonzo ba ndonge ba mbembele ngungi kasi Kumutula kolo mboto kolo mpoka Kolo mpiki asi adzonga olingi obenga benga benga kaka kumutula po ete alobela yo alobela eloko na osali na libungutulu 61 libungutulu libungutulu 19 921 to pe na 081 00 19 921 081 00 19 921 ndenge naloba kaka te yambo natikela bokulaka diende lisangu po ete alelela biso awa Yeba kaka te mokila ya ngombe, mokila ya ngombe na mokongo ya ba zoba na ba yuma. Piaka! Okilo adiende sanza sepelisa bato po kabwana na yo. Nayebisi bino ke nakobwaka lisusu cri te, me naye kopesa bino ka esengo moko ya mawa mpo natikalaka kolelaka mabele elisi na bomoi na ngai. Etumbu ya liboso Nzambe asalaki elanga, Adamu na Eva bango nde bakonzi na yango, baboyaka kotosa liloba lya Nzambe, Nkolo liwa o mawa na yango ekosilaka te. Biso ba innocent tokokufa boye, biso ba innocent makila mabe na nzoto. Likambo nasali te bakomi kolobela ngai, nalobaki boye, mabele lisi asalaki boye, kaka mpo bayina nga, kaka mpo baboma nga, nga na ye tomesani tokabwani bomwana, makila mabe yoyoyo. Napesi mbote mingi mingi na bana nyoso ya poto, ya Paris, ya Belgique, ya Allemagne, ya Suisse, ya Londres, ya Suède. Boyebi ndenge ngai nazalaka na bino, bino pe bozala na ngai po tala nakoma nde moto ya pasi. Bye bye, ciao ciao.